Ko conclure mosali na Nzambe. Okay. Yo olingi oloba na bato nini? Tu vas pas changer ta changer langage na yo te, tu restes seulement comme ça olobi. Soki eza maloba ebimai na monoko na nga eutai na motema na nga, bozela boyoka nga ko changer. Mais soki eza ainsi dit l'Éternel, bokozela bokolemba. Mm -hmm. Sœur, frère, bozela bolemba. Ah, merci cher internaute, merci ba téléspectateurs. Bengi nga bike bakoko toucher dingo te yo oza wana ozotala famille dingo nde bengi ngai ngenge na dingo be na relation. Makambo dingo asala mboka oyo yo olingo owanga nango lelo. Makambo edingo asala siko makambo oyo mwana nga Kester asala nga compare yo na makambo edingo esala. Un jour tokende kuna aloba ni saint esprit moto alobelaki ye euti conviction na ye te moyen asenga pardon eza te. Il faut s'excuser, il faut s'excuser na bawei oyo ya touche ba personnalité na bango. Ça veut dire soki pasteur asali dementir te nga na obima na ye. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Eh, nani bayaki ok associe na ye alain matondo nde aza na kisasa awa jibril biyaki le jeune entrepreneur ye aza kuna na mikili ya poto eh, terrain ville azoteka yango na moins cher ozwi mpena terrain na yo ya soin lupangu mpe batonga deja ndako okozwa yango avec harmonie azo louese mpe mituka kobanda na limousine ti na ketch azo louese yango na prix ya kitoko ngenge mona ba chauffeur ya soin makambo nyonso tu na nuance Djibril Biyaki le jeune entrepreneur eh Djibril Biyaki Djibril Biyaki le jeune entrepreneur eh ve ya mutu mosi buna na monia Djibril Biyaki jeune entrepreneur Ah, ok. Papa, nyekangi. Djibril Biyaki jeune entrepreneur. Yaka Djibril Biyaki jeune entrepreneur. Oyo olukela nga nini? Eh papa oyo. Naye koluka yo. Omoni tala ba réputation ndenge ezobeba. Tosangana tosala force tokitela pasteur. Po pasteur komo kotangaka bakombo bato bafamille ya ngando olingi kotanga bakombo bafamille ya ngando noko naza mal à l'aise Famille Edingo ebengisaki ngai. Babina, pourquoi pasteur oza kotanga kombo yo ovandi mpo otali mpo réagir te. Il faut réagir toyoka sango. Nabengi Bernard Mbambo Mbambo Bernard. Bernard Mbambo. Mbambo Bernard mokonzi ya Marseille. OK. Ah, Bernard Mbambo. Baza na Glody Ngonda capitaine na Riga. Eh, grand job. Ah, na Kabongo Kasongo. Kabongo Kasongo. Oyo atiaki débit lobi na Sagara Sport debi kabongo kasi atra debi natalaki match mitala sikoyo zela papa na ngai pardon eh, bachinois ke tuba tinchan en campendant elingi koloba lere nge ekusa na makambo fo nge bapi retour mons avec vivation yo ye nga mpe na na baproblème ngai na noko kester mama kester abotami mumelanda na nima banzembo ebele kester ayemba mutu bapesaka ya yo na parti ya kikior Ndage Kisasa asali succès. Sikoyo mwana batie na place mosi buna ake ake rwandais makambo ve akufi. Ba critiquer ye. Na tamboli tamboli e créer nga problème. Lelo partout na oke luka musala ba opia nga te parce que mutu bambi pona eh, na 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 na, na tunas. Yo sikoyo lelo ye. Yo ti ozokotela makambo yango edingwe. Yo na edingwe bozala ndeko. Famille nde edingwe ebengi nga bike bako kotouche edingwe te yo oza wana ozotala famille edingwe nde ebengi ngai ngenge na edingwe be na relation relation nini boza mais aza vieux na ngai aza congolais vieux na ngai nalingaka makasi vieux kaka ya quartier congolais oui aza aza vieux na ngai makambo edingwe asala moko oyebi yango te makambo edingwe asala moko oyebi yango te makambo edingwe asala moko yo osala yango okosala yango ava quartier ava quartier ake nwana kuna siko mosala yango osala ngai mpe nabunda mumuke quartier mais wa mayele toza zoba yo nde azoba zoba oza zoba yo kotana na makambo ya buzoba ecree nga baproblème moko olanda de makambo oza ntaba ayebi nga muntaba yo oza ntaba nabeta yo vie yo betanga nabeta yo betanga Eh, mabidi vie makambo edingo asala mboka oyo yo olingo owanga nango lelo makambo edingo asala siko makambo oyo mwana nga kester asala nga compare yo na makambo edingo esala mais lokola naye koluka omoni nga zoba na yo oye koluka ngai mais sikoyo kobanda koluka kotia mosala nzambe epanzi likolo nalingi yango suki ebembe no nyama eh. ebembe no nyama ebembe no moko eh, mabidi eh. nakofinga ngai te lelo te mpo nafandeli yo kofinga lelo te natelemi sikoyo ebembe no nyama ebembe no moko mabidi yo finga lelo buna yange finga muna longe mutala mwana yo te mabidi oyo eta lava oyo villageois yo mwana kisasa wana jet privé nge na nkiango nge na or. Obili. Wana jet privé. Jet privé. Irresponsable. So so na jet privé na obomela ngo. Irresponsable Mosi Buna. Na benga irresponsable. Mukolo sans voiture, sans nzungu, sans lutu, sans mwana, sans mwasi, sans ba makambo nyonso ya nuance. Mabidi, totika biso bakoswana bato lokola bato bayoki te eloko kuta linga te moto tushoka bato bayoki te tika kaka tusho pe na jonquer tika tusho na jonquer tika eloko olobi ekoti nga déjà sans nzungu sans mwasi sans nini koloba ngo su te napekisi bo totika tika ke sa akobanga yango su makasi bata quartier nyonso bowa mpenza lave sans sans lutu sans mwasi sans mwana sans bilamba sans garantie mabidi sans ndako na ofinga yo mabe ondima te ngambo na ofinga na biso tika tofinga nde mabe yo ofinga mabe tofinga mabe nafinga mabe bebe kizengi motalange kizengi tofinga mabe papa na ngai epuis mosala ngai kima mosi nde regrete otala na kati ya américain te osangani omoi abeyake mwa moke me abeta mokolo nde kaboma ye nobeta na espoir kati ya américain ah bon beta beta ngetona munoko nakozokisa eloko edingo ngetona munoko Toujours actualité, chaîne bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Soki olingi oyeba basa. Omoni nabimisi ba énergie na ngai, omoni nasali makambo ata bino moko ozala mpe emona mawa bato ko. Nga na boyi ba énergie osali. Nga na boyi yango. Bongo te. Bongo te. TS. Chaîne efuli yo. Chaîne efuli ngai. Oh, nazwi bamesa baémission na na pasteur na risque ntina ndako ya pasteur mpo na kosala batele réalité ntina ndako ya pasteur mami oloba yanga nazwi baminiature na tie na se baémission papa chaîne ozo ekomi na bavie ekomi eza mpo na nga chaîne nanga etalamaka banda kala ba yo chaîne nanga etalama makasi yo moto afuli chaîne nde efuli yo chaîne nde efuli yo bato bayebi oyo na poto mpo na chaîne nanga oui mami oloba papa na chaîne yo wuta nde otalama makasi na chaîne yo wuta nde otalama makasi papa tona tala te Obed Nzau nouvelle énergie azala na Afrique du Sud lelo mpo biloko elongo Afrique du Sud eya Lubumbashi c'est Obed Nzau nayebana ne wapi Obed aza bonne chaîne nanga aza bonne chaîne nanga otala ba commentaire te nanga commentaire pesa nga pesa nga pesa nga na kende papa pesa nga na kende nakopesa yo mbongo ozalaka namona tata na yo te namona mama na yo te kosakana nga te kosakana nga te mosala na osalaki journaliste ya mosala risque oki eza mosala bien papa yo nde osala yango na ndenge olukaka bapolémique apesanga na kende polémique ya nini bino nde bauti bafopolitique bauti bafotique mpo totala bino kasi biso pasteur wana makambo mabe alobi nga nasala émission naboya pasteur nabimisa pasteur mabe pasteur mamuni ya mabe alobi yo moto omona mabe baminiature babiloko na se papa yo ozoluka miniature mabe na mabe mpo na yo moko mpo na nga te eza mpo na intérêt chaîne na yo mpo na chaîne na nga mais eza bénéfice na yo bato atioka obedi nzambe na fudisi ayiba mpo na chaîne na nga azala bona chaîne na nga tiaka loko bambongo mpo na chaîne na nga ti bakala soki chaîne yango ndima nga naoza baémission bajo aigle bajo aigle aza gardien Mazembe azwaka balo amona aigle amoni bala mosika alandi azwi yango abi yanga abi toi derrière yo mpona soutenir ya chaîne wana te ozodekere mbongo baabone nyonso ozwi wana baabone na nga bakala soso ozwi ya chaîne na nga bapo bato ayebi yo lelo mpona chaîne na ngai omofinga chaîne na nga chaîne na ngai efuli oyo ndima chaîne na ngai te soki moleka bato bayo mosala onga asali yo moto osali yango mosala ya risque onga nasali yo moto osali yango mais efuli yo mpe efuli yo efuli yo papa efuli nga te pianga mbongo papa nakopesa yo mbongo youtube afutaka le 24 soki mbongo eleki omona message no nakotinela mbongo donc oyo nyonso nga asali ko ya lokola mosala ocheke asalaka lifuti nango eza nini ya nini nazela ti le 24 soki youtube afuti nga soki nafuta nazwa mbongo nga mona youtube alekisi mbongo te papa oya ba relation mbongo die mesi mokala atindeli nga nafuta ndako te napesa yo ndako nanga nafuta ngo nde oh papa yo te intérêt te intérêt nanga te siko continue nyonso wana otinanga yo mo dépend na bato mais nga naza ba partenaire ya chaîne nanga levi mpo ya bana banda asuti nanga mpo na chaîne na ngai eza chaîne nanga aza ba partenaire ya chaîne nanga oh papa yo oyebi ndenge nakoti barankine ebele mpo na chaîne na yo nafingi bato ebele namatisi bato ebele na miniature namatisi bato ebele na miniature papa batalaka babenga eyenga journaliste ya miniature nga zo na beti eloko kaka erataka te oza na succès nazoboya mosala oza na succès makasi bato olingo mingi toto bacommentaire te bato ozokumisa ye nga toto te s osala kitoko nazomona bacommentaire tete ndai maboko banke tete ndai maboko banke oyo Rachel Futa abinanga abi eyenga nayolanda baémission na yo eke bien chaîne ozotalama papa fo osoutenir nga papa tozala ensemble tobebana te chaîne etalama bien te nga tokende olukela nga eloko zala lese toke olukela nga eloko youtube afuti mbongo na kopesa youtube afuta te ngasala pa youtube nasala youtube bosala wapi nasala youtube bosala wapi bemiso kotela la chaîne ya youtube oyo ekotela chaîne eza ya tv mpona futo émission biso osala eza ya youtube bosala wapi ya youtube sia omoni yo balanga tosala émission ngai bike yo tya Otyango na YouTube, bato nyonso babenganga, batalanga na YouTube. Botango na YouTube, na chaîne YouTube nango batalaka kuna. C'est pour la porte plainte. Pourquoi, pourquoi okotianga YouTube? Si oyo ekoluka mosala pango kasi na mosala. Oui, eleka na Biso TV. Ngai bino eleka pa Bruno na Biso TV te. Mabe, odédommage nga, odédommage nga. Sala no papier. Oh papa, sala no papier, tokoluka mosala. Ti olekisa bilo na ngai njole, otiango na YouTube. Otiango na YouTube. Sikoyo YouTube fa futa yo. Oui, afuta nga le 24, na futi nga te. Ah oh, babakei nyonso natiaka na YouTube, afutaka nga. Afutaka. Mais ayebi nga te, afuta yo. Afutaka papa, bavide totalamaka. Afuta tosala bavide totalamaka. Osala mosala. Bavide neti nini? Nde bato batalaka ba 1K, ba 2K, bato nde batalaka bo biso, afutaka na fin du mois. Ah oui, donc so YouTube bato baotala YouTube, afuta. Afutanga mbongo, afutanga mbongo. Nde bato bamatisa bavide, bafutanga mbongo. Ah, nga nafongola chaîne na nga mpe. Fongola problème te. Sikoyo otalama ndenge natalamaka. Yo otalama ndeni? Nga betaka 100K na 3 jours, nabeti 100K. Otalama, otalama émission chaîne nanga te. Yo 100K na combien? Eza mbongo, eza mbongo mingi papa, eza mbongo mingi toki, eza mbongo mingi. Eboso kota, eza mbongo mingi. Baémission nanga mokolo namona ebeti 4K. Eza mbongo nanga, eza yo totala salaire, eza intérêt yo otala salaire. YouTube ayebi yo, ayebi nga te. Mais yebi nga mokolo chaîne, yo oza journaliste. Nafundu na nini? Nafunda yo. Ofunda nga wapi? Mais sikoyo YouTube nani afuta nga? Nasala mosala. Mais chaîne ezalaka yango, eza ya yo te papa. Chaîne ezalaka ya ngai, eza ya yo te. Na chaîne eza chaîne nini? Obi eza na canal nini? Mais eza chaîne YouTube, eza canal nini? Toujours actualité, chaîne ya bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Soki olingi oyeba basango ya mboka, kota na Chantal ya Nzambe TV. Mateya kitoko, baémission ya ki. Omoni, nga na olinga na comprendre eloko moko boye. Nabengi même camarade na nga aza libanda mboka, Chimene Makoso, motema ya Jesaki Eyenga efomi mikolo toko. Chimene Makoso, Chimene, kobenga komba camarade na nga, bozala na problème na ye, bowelela mobali na ye. Towela mobali ya nini yango? Boni kobebisa kombo ya camarade na nga, fille de valeur, mwasi oyo mobali ya honora. Ebeloni ozwi kati. Lelo tokoma obenge Chimene Efomi, madame Efomi. Soki lelo nayebana na bajoko ya mboka oyo ya bakombo ya makasi ya kodiembela te, ya likukuma te, eza mpo na camarade na nga Chimene. Boni boye ko natia likambo ya pasteur na mutu, natia mpe ya susu ya yo. Eloni sikosi. Nga na ocomprendre po te. Nga nalinga bo te, nga bebisa kombo ya bato nyonso, me kobebisa kombo ya Chimene Makoso te. Nalekele dali ya Makoso. Pasteur azosala makambo mabe, baokoka te. Oyo obebisa kombo ya camarade nanga. Yo ozali pa pasteur kuna, okoka makambo. Nakoka te nini? Eloko etikali nga nasala film pornographique na pasteur. Ya Mimi. Oui, nalinga betise te. Film pornographique? Oui, eloko etikali nga na mokili wana nasala te yango wana. Malobi Saint Esprit moto alakisi ye makambo. Nga nalia na ndako ya Saint Esprit, aza monanga na ndako ya Saint Esprit natolia. Pasteur alingi kaka mona baninga na ngai ya dekinda na baninga na ngai ya lokoko, toyele na kaleso kaka na soutien nde motema ekita ye. Tosali ye nini? Mais makambo mpo oloba ya Mimi, quelque part aza na ye na raison. Eza makambo Nzambe alakisi ye. Nzambe alakisi Denis Lesi te kwani parce que Denis Lesi ye nalobi akokomisa tempelo ya Yesu na ye koma nango flamingo, bato bafutake mbongo. Nani atelemeli yango? Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt Ce qui a d'une passé autre. à Denis Lesi mpe eza de Dieu parle tantôt tantôt d'une manière. Nga na olala na olamuka na osala plan mo contre pasteur wana, ezala lisumu monene ya liboso namema. Basakana na basala. Mosali na Nzambe yasakani na bafamille te. Ya mosali na Nzambe asakani na ba Elo nde Il a asali craché sur la tombe de mabe mon po père. atanga ye bakombo. Fallait pas tanga kombo, kombo papa Wemba, kombo Emene. Fallait pas tanga bakombo, mais atei makambo oyo eza réel. Ngai mpe nakosala makambo na kotanga kombo te. Mabe na ye nde kaka ya pasteur Marcelo wana, atangi kombo ya bato mpo ya nini? Yo ntango yo otangi kombo na ye, so balandisi yo na leta, baluka yo, batalelonaa te. Ebongo Nga navandi natangi kombo atangi ekasi. atangi na Marcelo, Marcelo. Loba oyo ya bale oyo babetaka na bavinicius. Oui, ya bale ya joueur mpe azali te. Yo osala makambo na yo, Nzambe alakisi yo. Oui, Nzambe alakisi yo, mais okotisi bakomba bato mpo na Soki pasteur alobaki be, baninga ne basoutenir ye te mpo ani baninga nyonso batiki ye, mpo monake mokili oyo fami kontaka na yo moko, kokonte na mutu te. Vraiment, en tout cas makambo ya boye bato basepeli na te. Ngai babengi-bengi ngai, ye mabaka abengi ngai, le silencieux de la ville abengi ngai. Toyoka ye kaka bino lokola osala conférence de presse wana, soki aosenga pardon. Mais un jour tokende kuna, aloba ni Saint Esprit moto alobelaki ye, euti conviction na ye te. Moya asenga pardon eza te. Il faut s'excuser, il faut s'excuser na bawei oyo ya touché bapersonnalité na bango. Nakɔta makambo basali na Nzambe te. Ngai nabima na pasteur moko, mosali na Nzambe monene, na 1979. Baloba soki obimi na mosali na Nzambe, ozwa bilakeli mabe. Ngai oyo, la vie continue. Baleon baye, basimon baye, babavo, papa Frédéric okuta kenda azongi. Ça veut dire soki pasteur asali démentir te, ngai na obima na ye. Il faut nabima na basali na Nzambe ebele na otanga bakombo te. Toleka na tubela. Naleka. Soki nazalaki moto akoleka na tubela yango, na ovivre aza moto lokwanga pasteur na cher na vie privée akoyi makambo no yebi te. Denis Les wana tia te yaka te akeli koma bambwakela mpo na nga te. Denis Les? Oui, aza ex na nga na 79. Ti azoloba tia flamingo, eza kanda na nga mpo mokolo namona nga na boulevard, akanisi ondire nakomi prostitué. Koleka délivrance, Mimi. Denis Les. Bongo yo kutu vino eza botau, yoka maquillage ebele, oza mobali asire te. Nanga kutu le passé nange eza mabe na yo, le présent eza kaka nde eza. Nga betela vi na nga mpo oyebisaka nga ke naa na mobali asire te. Namona te, namona nanga te, mama. Namona nanga te. Bokoma okosa eloko wana, ekoma langage ya bato bazalaka nango te. Nga nakoma osala vi na nga na discrétion, oza nango nde te. Yango bokoma okosa namene vi na nga na nga. Nakanisaki garçon moko ake Lubumbashi, obwaka ngunda kaye ozongela. Lubumbashi ya poto te, fo azonga ne kaka te na vie lelo. Bitoyo kuna ozolia bio. Napanza vi na na bando papula papula. Nga nazalaka na boye, il faut na mibomba. Cache toi. Okosi, cache toi te, eza nde te. Ezali. Oza nango nde te. Naza mobali ya sire, me na mibomba na vi na nga na bona ngai ezala etale boye te. Nazala lipa te, Mimi, wana okosi na. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe.